Bonjour, bonjour la famille Cocorico, Tongo etanie. Koje bandi kokende na suka bande kolendi to zongeli musala to zongeli bon matin to zongeli bon déjeuner. Voilà bande konanga lundi to zongeli bon déjeuner. Botinda ba sujet ou ya débat ya bon déjeuner botinda tinda isaka bien. Vous avez moi problème mo boye moi casus hein to benga moi kamoro boye oli to pese lango conseil ou bien eyeba na mokili mobimba et ne manquez pas yaka pa mama leki awande ba solution vandi aya ba thérapie ya makasi oyoki moi des conseils mbala moko solution. Voilà tango Saint-Esprit pe ko bakisa yango mwa pilipili na mungwa yaya obiki libela na libela. Bonjour la famille. Bonjour à tout le monde. J'espère que vous êtes très bien. Surtout bande konapso ba musulman ba silisi Ramadan. Ba salam alaikum. Matondo na ba kimbangiste. Bobo to bondeko na bande konapso église catholique. Shalom, shalom, homme de Dieu, chantre de l'éternel. Vraiment te présenter, condoléances na biso, na kunda sister, na lobeli yango te po les salinga pasi na motema. Kota la jeune fille, na obenga zana jeune fille. C'est vraiment une petite fille. Donc, biso to ba mikolo makasi, atiki biso bo puis azali moto ayembela kanzambe. Et salinga pasina kobanga na lobi mokilizo kinde keba. Voilà bande konanga vraiment na bombi elongi nanga pona soni makasi soni na lobi te na omona nanga na makambo te bomona ka rideau boyo kanga ka lokwa radio mais na opesa conseil so pe conseil ngo ko balukela ngai baluki kaka na minitio na 6 ce que baluka 9 yango kaka. Voilà bande konanga likam na ye ezali kamu ya Chantal mama moko Chantal na mona kaeka na ba télévision na mona kae azaka na Canada aza muto alobelaka fali na nana mama Chantal soki bomoko voilà so na prononcer mabe mama Limbisa na papa na biso papa Simon voilà bande koe fona keta ba kombo na bango bien na boy à partir ka déjà ya ba kombo asasi biso Chantal Bomolo voilà tozana ndeko mama Chantal Bomolo na kobenga mama parce que aza mama mukolo aza mama mukiete nga pe na mama mukolo voilà et puis na ndeko na biso mobali kombo na Simon Lobito Simon Pocho Lobito mobali ya pembe tina Dubai ndenge moko lobaka noko ya bakeina na bakeina bo compléter wana bakoko na ngai biso ngana ka mama ya fali na mama leki propre donc moi na nga fali ba courage Jessica Zalia utai ko kufela musicien na biso to kabola bakoko te to welela te keina ya ngai Marco Siste ya biso wana la reine de Saba komboleza isona Malika soki nani mama to welela te koko makoko eza pasi obosana bakombo bakoko na ome bakoko na ngai voilà donc ndenge eza wana toela bakoko te me likambo nini kofinga bandeko kofinga na ya modèle oyo alors nga na kopesa conseil mingi pa ya ndeko na biso mobile na kopesa conseil pa ya mama te mama Chantal te parce que aza déjà mama ayebi makambo nini azoloba aza mutu moko kopesa sous conseil te mais eza nde mabe na kati ya communauté surtout bana obino bozo tia munoko bozo lobela kombo keyane soki Marcusis baza bana mikete baza bano bakoli baza bana surtout Marcusis akoli pe na Kinshasa akendeke Congo ayebi lingala bien ayoka lingala bien
ata soko zo kote la ye mazoyoka ke mamango azo kote la biso afinga kaboye bandeko na nga nayebi te ezosala bana ngo nde nini éducation nini bozopesa bana bozokotela en tout cas esali ngai bien te en tout cas nabetaka makambo ya mama okara me ngai nazalaka policière de la presse bandeko na ngai musala wana nzambe apesa ngango eza pasi mpona koya kozongisa mwa moke bandeko baza kobunga eza bien kokotela bana fali eza bien kokotela fali eza bien kokotela nana c'est vraiment bien mais soki moto oyo azali contre fali asepeli na fali te etaki afingi bagros mo wana te yaya mama koyaka bongo te bandeko na ngai eza kitoko te ezobima hors éducation lokola censure ezalaka te na YouTube eza pasi parce que biloko aboye eza biloko ekokoleka te na YouTube bandeko na nga kofinga ezalaka na air nango soki nga mama la danoise nalobi ke na finga na media te eza luvunu plus luvunu mais eza na air moko boye et puis ofingi okei pe olongoli nanu pe na nini video yango l'essentiel mutu wana yoki message ekoti ye après allez olongoli yango soki ofingi ba gros mots mais soki ofingi no ba gros mots to lobi na o vérité ki mwana mwasi wana azaboye wana etikala na media parce que c'est la vérité mais tant que tofinga ba gros mots en tout cas er mo boye omona mutu muso akomisi otina suka ye moko abandi nanu kofinga mama na yo ba gros mots yo po tali bolobi non nga pe funa na bambola ye obeti ependa bakano boum mutu pe omona lali par terre allez wana sikoyo après quelques semaines olongoli yango po lobi non c'est pas bien et kozala bien te la génération de montante en tout cas mama limbisa mais doser munoko na yo pona kokotela fali sinon te kobima orchestre ba impoli et ko nga moko na yoka pasi fali afinga ta mutu imbécile te mais siko bino bato bolanda momonika moka ka imbécile ou bien moka ka ya zoba oza zoba longwa kuna salita mwasi salita mobali toro moko boye ozoka bakombo wana na yoka ngo na munoko afali te mais siko bino bato bolanda ka bato wana bokumaka très impoli nasi batindela bino eza pamba te c'est diabolique eza c'est diabolique bandeko nanga ndenge mama fingi c'est grave wana pesi na conseil pa mama après na pesa sous conseil pa ya papa mobile bon na bangi na opesa mama conseil te mais ebimi kaka bon oyo koya eya awa eza media to banga moto te to kei siko epa ya papa na biso oyo mobile ya pembe papa nalandaka yo na mona ndenge okomaka kombo ya ipupa okomanga okutu mabe okomaka fali upupa tango moso obangaka bafunda yo obangaka justice mais oloba kozali noko propre ya bana wana bakei soki bakeyani soki bakeli soki banani bokomaka bakombo ya bana ya fali yo ya liboso oloba kozali noko na bango c'est bien na nanga zanga noko mutu nyonso aza na noko ndeko mama ata kutu mama na yo botamaki ye moko akozala ba cousin neti yo pe ozali cousin soki pe cousin soki pe nani ya mwana mwasi wana ali okomi noko na bango bio ozwi yango par adoption kaka par adoption YouTube okoma noko tamso omonaki injustice eleki muso ezaka bongo bi en tout cas pe ya bando ba ofinga bango mingi parce que ndeko mama oyo pa finga bana wana makasi esala yo pe pasi yo pe okota masolo obima noko na bango pona o défendre bango mais ko défendre bana wana na kosenga yo kolinga te okitisaka bana fali mususu o aboti na nana eza kitoko te pona baza bandeko noko oyo nazoba soki noko baza bandeko botika makambo wana ya kokabola bafamille ya bato
toyaka na YouTube te po to kabolaka ba famille ya batu, to kabolaka ba amitié ya batu, to kabolaka ba relation ya batu, eza kitoko te. Yango na kosenga na yo noko tika biloko wana, défendre bana wana na ndeke bana mayele, bana kitoko, bana boye, tala ba osala boye, fali boye boye, po baza bana ya fali. To mata to kita c'est son sang. So pe na tango akala lobi ateka bango na wenza tipo akepa teki bango boluba pe loti. Tanto banda ko teka batu. Na ba commerce ba esclave wana. Ngepe bo ganga te. O te bana kitoko boye, bana boye ngande noko na bango te. Papanda banda o décider ateka bana nae. Jour pe akobana wana bakobala. Doti wana noko yoko lia eloko moko te. Se fali ye mutakozwa veste ya bana wana. Soka kolinga kolata alati. Sopa kolinga kolata te azwi yango kaka akena ngona ndaku abwakisi yango kaka kuna. Donc ekozala yo te. Alors ngana ko conseiller yo côté la bana wana vraiment à 100%, à 1000%. Mais kofinga kaba markusiste kofinga ka bana mususu te po baza bandeko bazali leki na kulutu même makila donc na batete la donc kutu jamais bakolo baki oyo bana ya mama liboso oyo bana mama mibale te bango pinda basangisa ka bana donc bana ba donc ba place nyonso ba okende boye bakaki bano baza ya mama moko lokwa tata moko. Parce que même makila mutu ezali kotambola na kati ya nzoto na bango. Alors bandeko nanga totika metala sikonde bokomi kofingana ekomi pasi wana noko bandi kosenga ke ba ndeko mwasi afinga yo na français abongisa pe lingala na ye bandeko nanga to banda nonu na moni to banda nonu na oya noko après na stoya kosukisa na ba bêtise o ba fingi noko bandeko esali pasi na mawa bozela na to banda nonu na mwa maloba muke ya noko noko banda ko loba zo tambola na ye alobi ba finga ye na français mama makambo yinja bozela boyo bozela to banda si mon poso lobi to mama e mobala pembetse na Dubai mobala leki mbongo libongo nelengi ya mikolo ekomi mama na so ngo finga na français na ngala na oyate ya na sana tante o so kindege nini na sana tango na te kasi yo tout le bana français mo ndiko fingi yo na lingala lo bango soko na français mama totala yo bongi sape lingala na yo bongo po lo ba pe français ngo lala lulala balelo sonandonge mama bodoka faire gola. Voilà. Donc réponse à pesi mama wana yangwana mais boyo ka mama mdenga lobaki somona mawa yesu wow. Na répondre muke non zelo ya pona yela sikoyo muto azotinda ba ningandu na kuyela bango problème alobi loba na français mama mais il faut bolinga kimia bo pesa bana wana kimia kango yo lobi te yo za noko ya bana wana mususu ya ngamba kote kuna mais kango zo finga mona bana mususu bakoloba nini bango bato ba otinda yo. Et si kabilo bokenda ko toucher pour bana wana ba bondela o boteka te Chantal Bomolo o tika na stone Chantal Bomolo la problème na bana wana te. Et si kabilo bokenda ko tia na vie wana o boteka Chantal Bomolo et si kabakende ke ko bondela na fali baloba na kata pour expliquer bien vrai ba kosa kabilo masoto ba kosa kabilo ba bongisi o e bongi c'est faux. Mais yo oya botala tata ya boye baotika ka bana na e ba obongisa yo ka vanga na répondre pour leur répondre ma casse penda jour le monde yinji bien habillé sur la seule bien tout vérité et comme à cause du parti il y a un loup c'est comme moi nana ngale lo ya tato yo nikimenga tato yo boyoka mwana wa feedback aswaki na yibipiti bandeko elo msungu leo na tobi msanyo na yibipiti
Bana jana na ya juna jana na bakoma pe miziki te. Mwana star aza star o. Papa ne pas à moi na liboso na bana mibali te. Atangela université wapi? Akomi de milliardaire. Simon. Yoka réponse. Simon. Yoka réponse. Ma soko na mabundi na yo na masoko na nie. Omoni nga soko finga nga ngai ko répondre te. Ozani tata ke ya makosis, ozani mama makosis, ozani na famille wana. Oni poni na eko take le lo poyo lo dozali noko ba keina niki. Benda noko no matoya. Benda noko ba keina matoya. Linga kimi ezala leka soko koneka. Linga kimi ezala. Luka kimia ezala. Soki ozana souci ya bana na yo, benga noko oyo, loba tika vi ya bana nana. Finga bango ndengo finga ka bango ba olando te. Mais soko ina makosi to tikelo ndela to leka te. Leka na yo, o leka te. Oya kosala YouTube na yo zalaka na kombo ya Fali, YouTube na okaka na kombo ya Nana, YouTube na okaka na kombo nanga. Oh my God. Mozela. Bato ba répondaka yo te, en fait. Bato ba répondaka yo te. Soki bato ba répondaka yo te, ezate te bato ba bangaka yo. Tout le monde a tete toki kozala ba ranking te, mais bana wana soki yo zala mawana bango. Oki kosa makambo yo zo sala te. Est-ce que soki makosi satanga il faut yo yeba? Tina ipupazan de quoi fali propre. Bosi mo mona kasa zo ganga te. Ngazan de quoi fali. Bosi mo mona. Likambo ni bino bolingi kimia te. Likambo nini o bino bolingi kimia te, bolingi kaka problème si problème. Eloko nini oyo esilaka te. Na expliquer bino nanga. Po na mona makambo tu bino bosale o bosalaka likambo tu oyo esilaka te ezakaka. Eloko nini uniquement o bino bozolinga koluka na vie ya Fali Ipupa. Yo Simon. C'est respecté. Respecter vie na yo pe okanga masoko no wana nyena matama po toko take yo kala mingi te. Pe si to take yo toko arrêter te. Beaucoup za 10 mais toko za la partout. Tu sais belete mais toi partout. C'est respecté. Pour boyele na 2021 na ba foma solo ya lokuta. Boye koyeli susu na foma kambo ya lokuta obo tinda matobo futa bango. Yo makambo ese sila. Oli yo, oluka famille wana ezonga, ozo pelisa moto ya kokota na kata via bana nana. Yo za tata makosis, Juna Janana, azalaka musicien. Juna Janana, azalaka musicien. Teko mona maître Gims. Na leki ne danju ba koma musicien. Makosis a sa musique ya Afrique te.
akosa musique ya poto yo oki koya kobimela mwana wana te mpe olobi bien te yo yebi yango te mais soki oyebi te il faut demander, tu demandes pourquoi andeko na yo ki mpe bana ya ndeko na yo lokoyo eza noko ya bakeina soki yo olingi bakeina oki kotiata mwana fali na monoko no te ndenge yo kota mpo toyebi kote yo ozali omoni yo est-ce que ozolinga kotouche okoka te oyo atangana femme tombe 17 à 25 métal sans bresi oui boye kolata bana wenga basala musique bolobela bango te bana jibe baba musicien bolobela bango te boye kotelema na makoti mpo ani bolinga boboma falo bien ndenge nini nango tolekisa mwa moke okindo kaba ndenge nini ya bino bino kasi soki kofinga fali bato batala si olingi bana nokoki kobima nde kozobimi mpo ya makoti te chaque fois il faut boire arrêter. Ate njela kolekeza te. Oui. Njela ya koleka ola kolekisa bino emonani na ntepe koleka te. OK? Boya kaka. Boya ba poubelle moko boye. Bato salité. Na ba sida la bino bozoya nango. Na ba mabele kwero ka ba mumboya boya. Boya na zone c'est la bino boya. Boya bon mona ndenge na ko multiplier. Boko ba bolobi te o ezala ke zaki so elo côté. Po bato ba fanda la bango. Oli bino bo luka kimia bato ba lobana. Bo pesa bana na ba lobana famille na ba bo détruire fali côté kuna ba musicien ba zo détruire. Côté bo bo zo détruire. Bo liba bomae. Ngala lobelo côté. Ngala ça. Na permite na ça na ko multiplier ko le kawana na longwe wana na ye Laurent Sokoko na si na ebiso enoko Simon tika makosis aninga benga noko wana bana matoi benga ye pour se préparer si kazo linga luka ba mekakate na tiki yona na ke pa ya voilà bandeko babolingo bosiko yoka oyoka guerre ndenge ezali koya makasi guerre ezali penza à la porte kolanda yete alanda rapide non yo ki sabino alanda ça va bene bose na boy et resté boy bofinga nana bosi mo mona mosa musicien moko chaque jour bobi makapo ba kofinga itila pia benga na mama na olala mona na yo wana soki macho ya nini zo oya nene wana voilà bandeko na bino ezaka na tongo tosuki wana bino mo bosi koyoka guerre ezali penza la porte yango tokosenga na bato mibale kote ya famille ya nana na famille ya oyo ndeko mwasi na biso mosusu wana bozala na boyokani paske bana baza na kati botika kofinga na bagromo makambo ya mabe ezosala kitoko te pona éducation ya bana na biso. En tout cas, Maman Chantal Bomolo, tosengi yo omeka ko sokola mwa langage na yo ekosala bien pona ozo kote la bana o bazana o bana mike bazali lokola bakoko na yo normalement yo ko bota nana bana wana bazali bakoko na yo bayokaka koko aza kobimisa langage ya salite tokepe na kote ya papa en tout cas meka kolongo doze tika kokabola bana wana makusi soka atangi classe bi atangi classe te eza problème na yo te eza problème ya tata na ye mais tata na ye moko pe balobaka tel fils tel père papa na ye moko alandaki nzela ya miziki
mwana pe alingala na nzela ya miziki eza problème place ekobetela ye moto ekotala obele ye moko. En tout cas bandeko nanga tosuki wana bo partager en tout cas ekosala bien makasi tosokolaka balangage na biso pona makambo eleka mwa kitoko surtout soko zolobela makambo etali bana ya communauté. Botikala malamu wana mama leki na bino la danoise. Tokutani, bisous, bye bye.